Il y a solo bandeko balandi radio télévision kimbangiste bana papa Simo Kimbangu mbote na bino banso besika nyonso bozwami. Topesi lisusu merci na tata Nzambe Nkolo Yesu pe papa Simo Kimbangu na bolingo yo balakisi epai na biso ba komisi lisusu na mokolo ya lelo na mois d'avril oyo 2019. Yasolo topesi bino merci na ndenge na confiance bo relaxe ke pa ina biso bo kotisi biso lisusu na kati na banda kuna bino po ete bo kwa kolanda emission oyo bino bo kolinga ka mingi emission masolo. Emission masolo ezali emission oyo kolobaka obele masolo ya monene ya papa Simon Kimbangu Kiangani pe lingomba na ye. Na mokola lelo biso bandeko na bino kati na radio télévision kimbangiste oye bengami la ratelki France toye poete to kwa kosola masolo masolo nini ya monene ya papa Simo Kimbangu masolo na kati na ndenge papa Simo Kimbangu alobaki na biso kazali kokende na tikeli bino loko mususu te na tikeli bino nde Bible mokanda ya tata Nzambe yango wana na mokola lelo biso bande kona bino kati na radio télévision kimbangiste na émission masolo tozuli bino masolo ya lelo ezali la crainte de l'éternel et le commencement de la sagesse donc yali bobangi ya nzambe ezali ebandeli ya mayele yango wana na masolo na biso tolingi to développer yango na mokola lelo po ete to solo la masolo bino na biso bana pasi mo kimbangu to kwa koyeba tina nini bobangi ya nzambe yango ezali ebandeli ya mayele lelo na biso bandeko na biso tozali na bango oyo bakosalisa ngai na kati na émission masolo oyo basimbi na sima tozali na bandeko na biso tokomona papa Tony Diangenda oyo azali kuna papa Paul Prof Malonga ye bazali na biso na sima e mama Fifi Ndongala bango bazali na sima ba bombami poete bakamata makambo tozali ko bozali komona na makambo tozali koloba batinde la bino place bozali na banda kona bino poete bokwa komona biso bokwa koyeba boyo kabiso boyo kaliloba oye kobima na monoko na biso na mokola lelo liloba ya nzambe bobangi ya nzambe yango ndezali ebandeli ya mayele ya solo wabino ndeko papa Lambert makwemimo ndeto yambi ndeko na biso révérend pasteur le conseiller général le révérend Sidia Kisonga yende na mokola lelo toyambi poete to solo la masolo na biso ya mokola lelo papa révérend mbote na yo papa révérend mbote papa journaliste papa Lambert merci papa révérend na kanisa topesi yo merci mingi pambate tokolinga ka mingi na komi kitisa oyo bokozala kanango etant que conseiller général na kati na mboka na awa na mboka France po zali conseiller na kati na mokili mobimba po ete yango etika la kali bela na kati na lingomba eza na mokili mobimba omikitisa ka soki to bengisi yo na kati na radio télévision kimbangi poto solo masolo ya monene papa Simo Kimbangu okondimaka okoyaka to yango to pesi yo merci me to lingi to yeba liboso santé na yo eza ndenge nini merci papa Lambert na ndenge pesi nga maloba santé na ngai ezali santé ya le 6 avril ezali malam donc le kolo to moni mokolo lelo cela veut dire que nzambe alingi biso aponi biso lelo to sepelisae merci ya solo bandeko to buti kolanda papa révérend Sidia Kisonga ndenge nini ye ami bimisi papa révérend na kanisa otali komona esiko ozali ko sala émission ya mokolo lelo omoni studio na ebité pambate omoni yango ndenge nini pe yo vandi ozoko tala babiloko yo oyo ya papa Simo Kimbangu ateli biso na mboka France yo moni boni boni pona ndenge komona studio ya mokolo lelo ko passe émission na kati ya studio yo. Ya solo mbala nanga liboso na passé émission na kati ya studio tant union se zala kana bureau na libanda ba rideau misiko to koti penza na kati ya studio donc na kanisi lokola na koti na kati ya studio na monique au na kati na France tika tuto kumisa nzambe poli kambo yo bandi na studio meti na yebike okotika okotelmla wana te
ti okosala ba radio ya en direct ba télévision en direct na ebike na makasi ya papa bokoka. Merci ya solo na makasi ya papa tokokoka yango wana tozali ko senga na bandeko na biso bana papa Simon Kimbangu eloko yo esalami na mabongisami ya ye moko sa divinité papa Simon Kimbangu kiangani ndenge alingaki yango pamba te azali nzambe ye akomonaka posa na ye ezalaki ke ratelki ekoka kozala na bamboka nyonso ndenge ezali na Kinshasa na Pointe Noire esika na esika nde papa Simon Kimbangu na mokolo ya le 9 janvier 2018 ye atiaki circulaire oyo tozali komona circulaire yango elingi koloba ke ba ratelki ekomi na bamboka pays par pays awa ndenge tozali komona bandeko na biso ya États-Unis d'Amérique tozali komona ratelki Amérique ezali sengo mingi po ete kopanza sanga papa Simon Kimbangu biso pe na kati na mboka France tozana mokanda oyo esinyamaki na sa divinité papa Simon Kimbangu kiangani ke ratelki ekoka kokoma na mboka France yango tomonaki ke papa Simon Kimbangu akolingaka ba makesa ke tokoki kovanda boyete tosali ke il faut za na kati na ndaku nde tosali esika oyo tozwi esika na mawa na ye papa Simon Kimbangu kiangani nde tozwi esika oyo papa révérend po ete tokoka kosalaka ba émission tolobelaka papa Simon Kimbangu na libanda te na esika mosusu te na kati na ndaku epai na ye moko papa révérend na kanisa yango wana tolingi toloba pe topesi merci ndenge pe yo moni ndenge yo moneli yango soko ko baksa mwa likambo mosusu nde tokoti na ba remercier papa tete ko remercier pe yo moko papa révérend na kati na makambo yo okota ke tumbango obundaki na biso elongo po ete eloko yo tomona ngo ndenge tozona ngo lelo sentiment na ezali ndenge nini papa révérend? Merci mingi papa journaliste. Sentiment na ezali oyo nzambe ya lingi yango mte ko salama lelo papa sali circulaire po na ratelki e bimana bamboka nyonso soki tozongi sima eza circulaire kaka ya ratelki te papa sala ki circulaire ba koreki e koma na ba paroisse nyonso pambate ye mfumwa dibundu. Donc oyo ya lobi yango ekosalama asali yango na koreki na faki pe a lobi na lingi ba faki ekota na ba paroisse nyonso donc tozo landa ndenge mo konseli ngomba azako loba lelo tour na bino ratelki peut-être biso sito koma deja na ba paroisse lelo tour na bino ratelki eza na ba mboka nyonso voilà ndenge papa azo memela biso na kanisi esilite azali ko bongisa lingomba na ye ndenge vision na ye zali. Donc tous ani sengo mingi. Merci yango wana bandeko balandi radio télévision kimbangiste na pesi bino merci papa révérend et puis to ko remercier bandeko yo balandaki biso basali si biso pamba te oyo bakoyoka kaliloba ya sa divinité papa Simon Kimbangu kiangani yango wana tem na biso zali na mokola lelo bobangi ya nzambe ezali ebandeli ya mayele yango wana lelo tozwi tem wana po te toko kolakisa mingi bana papa Simon Kimbangu bobangi ya nzambe bazali koyeba yango te yango wana po na ko remercier na likabo monene oyo tozwi tolingi to remercier papa Simon Kimbangu kiangani na likabo monene ya pesi epai na biso alakise longine epai na biso po ete tokoka kokoka kosala eloko oyo mwa moke kasi ezali ebandeli me toyebi ke ye nde moto akosalisa kopesa po ete tokomisa ngo ndenge ye azali kolingela tokopesa merci mingi na ba conseiller na ye direct tokomona pe ba papa na papa Bituvi Dizako apesa biso ba conseil topesi pe merci mingi papa Mbenza Kiangani papa Rigen Kiangani tomoni pe ba conseil apesa biso mingi et surtout tokobosa na te mama conseillère direct na ye mama Marie Mwilu Kina ye mutozali na ye awa azali na biso tango nyonso pe abimisaki oyo ekokaki po ete eloko oyo ekoka kosalama soki toke na banganga nzambe tokomona conseiller général le révérend Sidiaki Songa oyo tozali na kati na plateau vraiment topesi ye merci mingi na papa révérend na ndenge pe oparticipaki pona eloko yo ekoka kozala topesi yo merci mingi tokopesa
ba paroisse oyo ezalaki na biso elongo to ko bosa na ngote papa révérend ya solo kaka na thème na so bobangi ya nzambe ba paroisse ba monaki bandimaki mokanda oyo ba monaki ke mokanda oyo papa Simon Kimbangu kianga na komaki e biso to sale eloko oyo ba paroisse oyo ezalaki ke elandaki na biso elongo toko mona paroisse Aliboso toko pesa merci mingi na paroisse ya Blanc-Mesnil et mama révérende Eugénie Makaya to pesi merci mingi mama révérende Eugénie vraiment merci na bandimi nyonso ya paroisse ya Blanc-Mesnil pamba te bami pesaki po ete loko ko ko salama toko mona na paroisse ya Lyon et mama Victor révérende Victorine Bellina merci mingi na bandimi ya Lyon paroisse ya Rennes to kopesa pe merci na révérend Lusikila na bandimi ya Rennes to komona na paroisse ya Lille papa révérend Edo Ndwalu na bandimi ya Lille to komona na paroisse ya Creil to moni révérend Félix Kwanzambi na bandimi ya Creil to komona na paroisse de ya Colmar to moni révérend Roger na bandimi ya Colmar paroisse ya Nantes to komona révérend Bienko Kinkita na bandimi ya Nantes to komona paroisse ya Angers to moni mama révérende Modestine Olivera na bandimi ya Angers et to kei na paroisse ya Bordeaux to komona mama révérende Yabwa Vero et papa Patrick Bangu na bandimi ya Bordeaux nde ba paroisse oyo to pesi bino merci merci mingi po ete bozalaki na biso elongo na inauguration na le 24 février 2019 na inauguration botiki ba paroisse na bino le révérend Lusiki la le révérend Edon Ndwalu et révérende Modestine Olivera pe révérende Victorine Akomaki na Paris Mazakite bango anande to pesi bino merci tika ete papa Simon Kimbangu kiangani apambola bino apesa susu oyezangi ba paroisse na bino kende liboso po ete mosala oyo eza ya papa Lambert te ya papa Paul te ya mama Fifi te papa Edite kasezali ya biso nyonso kati na mokili mobimba pe bandeko ya Europe sika nyonso bozali eloko yo ezali ya lingomba ezali ya bino ndepo na bandimi to remercier bango sima toke na motuna na biso papa révérend na kanisa oyo ki ndenge nini ba paroisse oyo e mekaki ko kozala na biso elongo yo lobi nini na ba responsable oyo to pesi merci bazalaki na biso elongo po ete loko yo e kwa kosalama. Merci papa journaliste ndengo pesinga maloba et loko mususu to baksa po na bango ezalite biso pe to keilga na sens ya merci et loko bango ba participer ezali ya lingomba ezali nde ba sungi papa Simon Kimbangu kiangani yango wana teme pe tombe juste aujourd'hui ke bobangi ya nzambe ezali ebandeli ya mayele bango ba yebi nzambe yango ba sale loko wana pe ba bangi nzambe. Voilà papa journaliste ko baksa mwa muke pour l'instant na baksinde wana. Merci ya solo bandeko balandi radio télévision kimbangiste to uti koyoka papa révérend Sidia Kisonga ndenge nini a répondre. Papa révérend na kanisa toke na motuna na biso pamba te to link to loba bobangi ya nzambe zali e bandeli ya mayele. Me ndenge nini mutu akoki akoki ko kobanga nzambe mutu wa mokili. Pamba te toko mona kaka tozali batu me po mutu akoka koyeba kobanga nzambe. Zali ndenge ni papa révérend mekana ko limbole la biso. Merci papa journaliste na question ana otuningai bobangi ya nzambe ezali ebandeli ya mayele. Mais avant na répondre mutuna na yo ngambe ngape na kotuna mutuna moko. Papa journaliste tant aussi ses missions awa ozonga na ndako. Peut-être 1h-2h du matin au komi pene pene ya ndako. Oza oleka ka fe moko wana na nzela eza fe rouge. Na butu wana mutu azalite. Yo kumbaka mutu ka soko komi wana usani. Na hoteli pampari. Menga la mwini lekano po mutu azana yete. Okubanga nini? Na okubanga leta. Okubanga leta. Me leta za wate. Me leta za wanate. Me osobanga ye. Voilà. Ya nzambe peza ndengu wana. Tango balobi. Oyo kosala te. Tosa. Kozela te. Pasteur azala. Mutubo azala. Ndengu yo tosi leta. Tosa pe lingomba.
soko tosi lingomba obangi nzambe. Na lero wanande, okomi na ebandele mayele. Elobite ko kom mayele ebandeli. Donc li kamo nzambe za komplike. Mayele ebandaka na ebandeli pe koli. Ndengi tozo banga leta na ba feu. Okomona rouge, epesi feu rouge. Me otelami yomoko batu nyo soba lali. Me otelami. Tango yo pesa ver oleki. Obangi leta, leta pazani wana teme, leta lobaka kake telama. Lelo papa simo mbanki angani, alobi, oye toko sala, oye toko sala te, toko kota na detay sima, me biso tozo zelanini, amutazana yete osali, obangi nzambe te. Nzambe ba bomba maka yete, pe ba kosa ka yete. Voilà, na mukuse na kokiko lobandengu wana, pona kobanga nzambe, pona kobanga nzambe, ozwa ebandela mayele, ifo tosa malako na ye. Soki tokei na libondeli, o papa dengenda, komilaka biso, o ya pesa biso ya le 6 avril. Okomona phrase moka koma, enseigne-nous tes voix. Notre intelligence est toujours comme celle d'un enfant. Te ya biso makamu na yo, ma yele na biso ezamu ke lokola ya mwana ya bébé. Alors, papa zo te ya biso tous les mardis, tous les dimanches, tous les mardis, tous les dimanches. Ponini, mayele na biso emata. Voilà, yangonde mte kumbema biso na bobangi ya nzambe. Ezali na prière le 6 avril. Enseigne-nous tes voix. Ba voix ya nzambe zanine. Eza makambo papa zobranso tous les mardis. Omona papa mbenza. Loba yu mto zagina sengu mwa yankamba. Ndenge baso pesa ka biso tous les mardis, tous les mardis, tous les mardis. Tozo kende na bobangi ya nzambe. Yangonde ko pesa biso bande la mayele. Voilà papa journaliste na kokolo babongo na mukuse exemple ezali o ezali ke muto abangi nzambe te atosi nzambe te to perdre yangona papa alingi su ko perdre te alingi su ko soki likambo ezali azulango bénéfice. Merci ya solo papa révérend na bande ko botali ko landa biso papa Simo Kimbangu kiangani posa na ye ke biso nyonso toko kozana bobangi ya nzambe peto kokota lokola bandeko oyo ya paroisse Blam Nil ndenge mbela epesamaki esika oyo soki totali ndenge zalaki papa reverend na kanisa okomona ngo ndenge zalelaki me lelo tala ngo ndenge komi bandeko ba mi pesi lokola bandeko na biso papa Firmin Todi ba mi pesa ki poete musala oyo salama mama Pauline Mavambu papa Paul Kolobis papa major Salamambu papa Nzukai, mama Mayamba Maya Malu et mama Mado Bango bami pesa ki na paroisse ya Blaminil po ete baya ko sala misala po ete likambo o tozo continuer ko remercier kaka batu mais papa révérend na katoto ke na réflexion sur la Bible na kati na mokana ta Tanzambe papa Simo Kimbangu azali ko loba na biso ke to somba ba Bible po ete vérité elingi ko bunga na kati ya Bible makambo beleza kuna oyo bat bawandi ko mona makambo papa Simo Kimbangu eza na kati mais kala mingi te balingi wa ndoko longo lango papa Simo Kimbangu alobi ke to somba ba Bible wana réflexion liboso et papa Diangenda azali ko loba na biso ba jeune to sala ba recherche yango wana mutu na mutu azali ko banga nzambe na ndenge nini ekolakisa ke mutoyo azali kobanga nzambe pamba te tozali komona biso nyonso ndenge tozali tozana kati na ndako ya nzambe toza bakimbangiste ezoko yebana te muto azana bobangi ya nzambe ou bien muto ekolakisa biso ndenge nini pona kolakisa ke mutoyo azana bobangi ya nzambe papa reverend topiso na maloba. Merci mingi papa journaliste sokuna landi mituna na yo na kati kuna na moni mitune ko zala mi bale to misato na kati. Oui. Okangisi yango nyonso tout. Mais na likambo lobi ke papa lobaki to somba ba Bible. Pamba te makambo ya nzambe na mukili bakomi ko modifier Bible. E Bible to sotanga lelo e kobunga. Tokutikala na ba Bible moko ya ba édition ya sikoyo. Oyo penza Bible, Bible penza e kobunga. Donc makambo ezana kati to ko perdre ngo. Et pourtant papa Diangenda mukonzi ya bule ye wanaka papa Simo Kimbangu kiangani na nzoto papa Diangenda lobaki ete ba jeune bo sala ba recherche po Bible ezali makambu na biso malamu to tanga yango to kota na kati to ko découvrir makambu ebele tout à l'heure soko permettre ngai
nakosala moi une petite démonstration ndenge nini toko découvrir makambo na kati na Bible mais pona ko somba Bible pona to conserver makambo na biso mutu po banga nzambe e mona na kana misu ke mutu aza ko banga nzambe okomona papa atindi bosala likambo boye mutu wana andimi mais asalite abangi nzambe te abangi nzambe te na kopesa yo exemple moko o ezali ye moko papa fumwalongo apesa kibiso yango avant que to décortiquer quelques vérités osana kati ya Bible ndenge papa ye moko alobaki ete cherchez vous allez trouver place bino bosuki o etikali ngai moko na kobakisa wana recommandation papa zo senga biso tango nyoso mais o etali crainte de l'Éternel papa danginda na 5 mois nkamba tangu to bimi mwa sorti moko na mpioka mpioka epai ba kosala barrage barrage wana nde yali ngomba yango ekozala ya biso papa alobi boye to komi kuna na mpioka ngai na zalaki na mwa mituna ngalbi lokola tuzo sala misala po albi bino bokata matiti boke nokukata matiti to bandi kokata matiti ba musicien wana mpioka zamba na 5 mois Zamba albi bino bokata matiti. Oyo programme o ezali awa. Awa ekozala ville moko munene. Alonga bitika na profiter na ke nou pose papa ba question. Na ke na tuni mituno na lagi nango posa. Mais curieusement, tant abandi ko répondre a meminga na masolo. Lisola liboso apesa ki ezo correspondre na la crainte de l'Éternel. Alobi boye, tata moko Tata bimela kiye. Donc tata moko tata bimela kiye. Donc papa Simon Kimbangu kiangani. Alubi tata moko papa Simon Kimbangu abimela kiye. Apesiye formule. Formule wana ezo permettre ye asala moteur. Mais moteur wana ya mutuka eko tambula na mai. Na essensite, na mazoutite, mais na mai o ya pompi. Tata wana salib experience na ye ndenga salela ki detail tozwa kite papa lobi tata wana ayiko trouver ye papa kamati tata wana a placé na centre d'accueil alobi fandawa azuba surveillant apesi banga instruction abimate biloko nyo sa ozala ngo posa bo pesa ye en attendant papa zo luka ndenga na osala programme na ye ako focaliser makambo wana ndenga nini Tata wana kolala kolamuka azofanda na sande ke mwasi na zo ya kutala kai lisolo na zo loba ye moko papa zo bete la biso mwasi ne mukemuka ye kutala ye mwasi ne mukemuka ye kutala ye na centre de ke mikole zo pusana mwasi chiko bani ko senkiete alobi ah bon yo ba formule ngo zo okeno kuvanda na centre de ke tala likambo bobang bo nzambe okeno kuvanda na centre de ke ya biteme papa lobi na ngana vanda po sa va mwasi azongi Sangwe panzani ke tata wana simbi makambo moko ezali ke soki ayene wana poto bakomi batambong mama wana epai sangwe panzani alaki na ambassade na kanisi ambassade allemande bayoki sango wana bayiko trouver mama wana balobi ah me mobali na yo azana babiloko moko soki toyokani pase na bino sili Ya lobi, ah, me biloko nini, albi, formule wana zana ngona ba biloko wazana ngo, soka yena ngwe pa ina biso. Toko mema bino na poto, toko sala makambo wana nyo sotu, bino vina bino bongi. Mama lobi, ah, me siko na kusala ndengi nini, ba luki lukuta moko. Wana papa diangienda kuntima muta zo beta li solo oyu. Muta mukilite. Ba luki lukuta. Yo kende okolobane boye akobima ba memi mama on na voiture ti avo koma na centre d'accueil na croisement wana izana liboso centre babenga sayo croisement sayo ba sosa sugia sosa ba komi ona bakitisi mama wana ba lobi bon yo kende mama wana kamati elamba akangi na tolo abandiko ya mbangu po atoka
Lukutani na memi moi na makile sili l'hôpital il faut bazong se makila mais tata na bango faut ba ta la groupe na yeba pesa tata na bango pesa donc soka Alexi minute moi na kufi mama wana yé na mbangu papa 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 a côté na sende que tant ba surveiller ba moni ndenga toki na ndenga zo yela ba lekisi mbala moko ke oh non moi na za l'hôpital azo bela bazong se makila makila kozong se za te faut tata na yé a pesa makila do ba surveiller ba bosani consigne ba bimisi tata wana na pete nyonso ba compagnie ku tuti na porte tata wana siminzela tant ba komi na rond point ba tikele ka ba mi balé ba komi na rond point tata wana mona Mercedes voiture ya moyendo ya munene atun mama na bana nini kota kaka to yebela ngo kuna ba izwa biso ba koti tina mbasate ba pesine bloka ko lia ba bine voilà pour son absolu zali token allemand. En échange, bisou trop bon sa vie na bino. Tata na be oui, mais na centre on peut na vandi. Na la la kaka na la mko ko lia kutu. Ya passe. Faut banda na senga. Au moins place ko banga na nzambe za ibandela mayele. Mm-hmm. Abangi nzambe te. Yo kama lo bakomo misa na munoko. Donc d'après ye poto mte ko bongisa ye. So ko na poto abongi. Bon d'accord. Papa lobi tata on ba duye na mama poto ke mbangu mbangu. Ba pesi ba mon passeport, visa Allemagne. Wo. Ba comme Allemagne ba tamayele ba sangani ba lobi bon la kisa makamba moza ndenge nini a lobi voilà mikanda yango soko bo baloli bo sali bo moteur muto ke tambo na mai ah ba betere maboko bon merci mingi ndenge zalaka soko sali exposition ndenge wana fozo a copie opesi mukonzi wa zano wana ajiba copie opesi bango ba pesi ndaka kulala bon mikolo wana kolia bien kulala bien moindre besoin za nango mutu ke juillet et salba course yakani sege continue ndengwana kulala kulamuka kulala kulamuka mukomsuba bimile balbia papa monsieur séjour na en Allemagne et sili il faut zonga yalobi ah mais to yokana kindenge nini ah décision wute na likolo tata wana bazongi mais avant to koma wana tango papa yena centre d'accueil ayisi ba surveya boko niko bengi langai tata wana. Oh meno papa, banda kenda ki na dispenser, azo zonga te, oh dispenser, na lobaki na binonin. A kenda ki na dispenser, pona mwana, dispenser nini. Oh biso peto yebite, mena lobaki na binonin. Voilà. Tozo banga nzambe te. Instruction papa pesi me, na seconde muta baloli bino mwa muke, tokwei. Baluka tata na nzoka tangu papa zo tuna bongo aza deja na, na, na poto. Tata wana na mkuse azongi. Tanga zongi mwake na santre dake izate. Po mikole pusa na kie. Ayibike baluka kie. Aleki mbalama unanda kune afandi. Donk siko yo povrete bandi. Alati na nbilamba ba pese ke mikolo wana ba le mwambongo ba zaleki na ngo pa. Krize bandi. Abi no. Toko kontiliete. Fona keno trouve papa. Mama na bana abe. Eh. Ulo bana papa nini. Voilà donc zo baliboso mayele sima yaonde ba baloli sikoyo bobangi na nzambe e bandela mayele soki abanga ki nzambe alinga kokoma muta mayele non seulement mayele ya sagesse n'intelligence yaono moni na prière le 6 avril papa lobi enseigne nous te voir pour mayele na bisu zale ya bomwana donc tata wana penza et répondre bien que mayele ne zale ki ya bomwana na ye na mwasi babanga ki nzambe te voilà première question na yo oyo démonstration que ko banga nzambe ezab e bandela mayele papa se ngienda sikwa lobby omoni kambu tata wana salaki pona tata tata zupert azo linga bongsela bino me bozo banga yete bozo tosa yete sikwa ko bongsela bino ndenge ni tamo exemple muke afongoli mo fenêtre muto moni ke poa bonga fwa kamata biloko wana tiki papa simuki mbangu fwa kamata angwa mema wana poto. Na poto ba pesi ba voiture abonga. Me abosa ni kilika ezakili kabwa nzambe. Papa lobi tatape akeyi alongo le loko na ye wana. Alongo le loko na ye wana. C'est à dire kukamata formule wana kubalu la ndengo lingi. Metan kukucha en pratique. Échec. Na même occasion alobi dayer awa na kisasawa na komina lemba. Mama mwazo ikisa sida. Wana papa mtazo pesa li solo.
mama moko azoki kisa sida. Bato li boso oya salisaki ba bikaki. Po tatam tapesaki yango. Kasi na kati ba revelation esenga maki akende na nkamba. Akende kutana na tata. Mama ona tanga zyu a lire yako salisa amoni ke makambo wana tali nkamba te. Na mikole landaki kisi yango ezo biksa nango lisu batu te. Le même qui s'est repassé à Moutou, à Zobaksaka Babida 5 litres, à Zobaksati, malade, il peut être soucié. Papa l'obi, tata sali souperte. Ponini, tozo bang en zambete. Alors cette fois-ci, tata a consalé le souperte. Pour appeler le cambo, on a fois à la sûre que ce qu'on a pessi, n'a pas souperte, n'a pas souperte, n'a pas souperte. Y'a un autre moment à papa l'obi, t'es un fumola. À ce qu'on a fumola, pour qui, mais pour ça, mais kaki. Na batu oya zuli perte si kwa komi prudent der nzamba za ka prudent ayebike batu yo bazon ndima na fongola mena mitema na bango soko na fongoli mingi omona nzela poto bango wana eloko azuli yao na nkamba me tikana ke na poto na ke na poto na ke no laksa ba mindele o laksa ba mindele ni eloko yo zuli na nkamba voilà soki likabone yeliyo kende na nkamba wana nde oto sinzambe yango no moni na teme na biso ya lelo ko banga nzambe bandela mayele soko otosi mayele bandi obandi ko mata beskalier ti d'ailleurs papa lo ki biso nyonso to za ba savant me ki savant na biso to sale ke lokote ponine le kambwe kangami wana mwe loko muke o papa zo benge loko muke to luka nanu bokonja likolo yango bo bangi banzambe. Yamona lobi enseigne-nous tes voix, Mayele na biso ezali ya muke na libonde le 6 avril. Voilà papa journaliste pour ko tirer en longueur te. Papa simoko mo kyanga na lingi, der nzembo moko jete ke azo yemba ke, pesa biso Mayele na yo. Oui, ako pesa, mais banga liboso nzambe. Soko bangi nzambe te, même osali semblant ko banga nzambe, nzamba sonda ka mitema na biso tina kati. Talat muto ya motera mai, papa du perte. Mais ako zongela na yango. Eko salama, yango ande makamu sio papa lubaki ya 3 kare. Voilà papa journaliste na première question ya kubanga nzambe, tala perte, tala retard to juna lingomba. Siku lelo yubiloke mele zangi biso po, to banga ki nzambe te. Pete zo continue na line wana. Okomona par exemple, papa sali circulaire. Batupe ba, baniko boudé, oh mais non, papa ezal la raboyete, olingini. Olingo korije papa, lingomba ngombo za associé. Nyingi letro, ezapena. Les lettres naïe, papa signé donc. Associé à Zate, ce que papa a signé, exécution. Ce que Moutabo, il est en train de se faire, il est en train de se faire. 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 Ketiketi. Ah, mais non, ah, mais oui, non. Lingomba Zali, papa, c'est moi qui m'en ai gagné. Ce que papa gauche, gauche, droite, droite. Voilà papa journaliste, retard aux yeux de Lingomba. Imaginez que tata, on a tous ces gens moteur. Le nom de tous les camions qui ont été en moteur à Maï. Pour Nzambé, rien n'est impossible. Et l'eau qui a été passée, ce n'est pas Nzambé, c'est Mouké. Le nom, papa Lambert, n'a pas eu l'exemple de Moko. Tout ça, c'est un amphithéâtre. Tout ça, c'est un amphithéâtre. Tant que tout ça, c'est pour la fenêtre de la porte Kende. Est-ce que na France, c'est un amphithéâtre? C'est un amphithéâtre. To bengi papa, to lobi papa, to sombi ba fenêtre, to sombi ba porte. Mais mon wa transport, bengi papa lobi ke, d'ici le 6 avril, il faut inaugurer. Papa, mais to tigal na délai peut-être, il y a 2 semaines, to ko zombongo wapi. Papa lobi, biso to zaki na kat na commission, na zalaki na kat na commission wana. To zalaki ngayi, papa Maya, papa Reverend Zaki Mwena, papa Nkazi Etienne, tous ceux qui n'ont pas encore la commission wana, bah mes sous bah occupation sala, bah zaki penza présent ma comme sous te, mais papa l'obinin, bokende place bo sali si na mutu oyo a memaga transport, bon obanaye papa a zana posé puis loko wana et y avant le 6 avril, liloba, papa l'obin, alubi a même son a piste te que boko no defa, te bokende l'obanaye, na zana posé puis loko wana avant le 6 avril. Oyoki, abina kikongo, widi, papa na yoki. Tokei, nga lobi, toko modifi maloba papa te. Tokei na reveranza kimwena. Na papa Maya. Tokomi kuna, bayambi biso, bayibike, toyo futa mbongo.
biso bi tete ofuta mbongo te mais to sana besoin to kutana directeur beaucoup tana directeur mais mbongo ba futi la carte tete on a besoin to kutana na directeur mo konjina bino bon ça va baki oyebisa yeke baki mbangise bana posa bakutana na yo abi bon bon matsabango yena etage al colo tomatiti ayambi biso to funding to vane studio bona directeur abi bon quelle bonne nouvelle bo memel biso naibi ke biloko na bino deja oyo bo sal seki devi fo kende bonne nouvelle ni boye nango biso bino bonne nouvelle to yenango yango yo papa lobi pesa biloko na ye e kende pamba te avant le 6 avril fo inaugurer ndako wana atuni biso me papa ngo nani puisque yaza mundele papa ngo nani biso bi papa na biso papa di alungana troisième fils ya papa Simon Kimbangu siko wana papa nzaki abani ko expliquer après ces détails papa ami mais vous tenez trop na makambo wana biso bi tozo tenir parce que soko sali si biso ozo mapamboli wana bi magina munoka papa nzaki soko sali si biso ozo mapamboli okoma mtu munene po ye akenaka na nyonga mtu te Mundele wana fandi atali biso ti na yena biso mtazolo basuste na kanti to vanda même quelques secondes ya silence. Mbalamo to moni a soufflé. J'accepte. Donc andimi biloko ke no fele to futa ndam ndam. 1000 euros te. 5000 euros te. Plus de 5000 euros. Sans que to signer mukanda. Sans que to sa la reconnaissance à dette. Sans que tu remplis le formulaire, à comment tu vas viomi balayer cargo à tien à disposition église kimbangiste. À lobi bon, puisque vous vous tenir mingi na papa na bino. Ngana comme un bilo que vous kende. Mais ceux qui na longue musala bino bokimi, donc papa na bino ça faux. Maintenant ngapena comme vous comptez na papa na bino. Mundele, directeur général. Biso moko bana na ye tozo ko yeba. Sur place à Bangi Nzambe. Bon, tu sais pas le lobby. Ah, tu as le ya papa. Nous avons besoin de lobby le lobby. Tu as souffert ce que tu as fait. Tu as conteneur et ça côté. Tu as kendete. Pour tu as fait ça, nous avons besoin de lobby. Tu as fait ça. Tu as fait ça. Avion balé. Tu as fait ça. Tu as fait ça. Centre d'accueil. Et tu as fait ça. Si tu as fait ça, tu as fait 500, 200, 300, 300, 300. Na souka na dernier versement. Biso to yebi ke nyongonezo si la lelo. To keyi to koutana na ngayi na reverend papa nzaki mwena. To koti mundele wana to mwena zo seka. Abi en fait, votre Dieu a fait quelque chose. Oh, asalinin. A lobi na zu promotion. Na sa sou directeur a watende mouzo mwona wana roasi. Na komi directeur na réseau ya compagnie ka na biso me ya Europe. Mais piro nanga e uzana Strasbourg. Donc to kokuta na souté. Mais na songi merci na monike nzambe na bino asalaka bukanga manaye. To su dernier versement to futi. On va revenir na zo mona na beta maboko mais na poto za na studio. Voilà, pour le lobby ke bo bangi ya nzambe e bandela mayele. To zo souffrir na poto pourquoi? To zo mona biloko nyo sa fo sala futa. Votre mais non. Pour kaka to tien nzambe na sima. Na kanisa tu as passé le 17 105 tu as 105e anniversaire il y a sa grandeur papa qui solokele ndengo moni loko esalami esalameli na tangu na ye parce que to moni na kat na ndenge papa qui sa divinité ko lobaka bolobi ya kala lobape ya sika to moni na mokana tata nzambe ndenge bo uti ko lobaka na mokana tata nzambe ndenge set abota ki Enoch na 105e année voilà aboti Enoch. Enoch a qui pour na ko lobela likambo tata Nzambe. Et lelo oyo esika oyo to vandi to na lobela ka likambo ya Nzambe ndengo uti ko loba. Monene papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu nani papa ki solokele, papa di alungana, papa di angenda kunti babango nyoso, papa Simon Kimbangu kiangani. Papa ki solokele alobaki alimiso ko mebele. Lelo na ko loba ke to sali depuis 75 lingombe bandi na Genève. Et pa ya papa na biso Papa Kina, photo lobe la kaso que tu sali likambo papa Kina na Genève. Likambo ya solo histoire ba changer kango. Ba changer kango te papa Kina vraiment paix à son âme, il faut lobe la monene na yepo asalaki na lingomba awa. Même ko sang soki asalaki
na ndenge collège ya Europe Amérique yeze ki mokondi tomuna ki moi lingombe linga ko tambula na ndenge mosusu mais dommage papa ki soloke la lobby maka mama uti ko lobango mama conseillère direct à chef spirituel mwana ya Nzambe nde kwa Nzambe donc mwana atape kulutu ya Nzambe mama Marie Mwilu diangenda kina auti ko lobango dimanche maka papa ki soloke la lobaki poete pasi na biso tozoko kwa kosombe sika na kati na mboka potote papa ki soloke la lobaki yango soki bo na yebite oyebi soki bo sangani bino nyonso na bolingo bolobike lelo to kosomba pona Belgique Europe mobimba to salin tinzani pona Belgique soki ba lobike pona France mais tala kozanga koyeba kotosa liloba ya Nzambe to baloli makambo ango to komi to lingito bano sala sko batu na batu na kote na bango omoni yango ano monaki Jacques na moye ko lian kolo Yesu tango nguye kiti na Jerusalem azala ki mondi mitango ayeko ndima ayeko lobake eh lisumu oyo ya lolemo eza très dangereux eza lisumu moko mortel li ba loba lolemo na biso kokosa ko balola makambu likamweza na ngonde ngona te yo kamati lolemo na yo ndenge tomonaki na inauguration batu mususu bayaki kapona kotala eko zalela ndenge nini metango bakei bake kosala likambu ya Tobia Ngesoni na Salabalati opposition bala moko ouais. Tango amoni eloko esala mia opposition bango kuna eloko malamu eza kuna te papa alobi andimi atindi ndeko na ye makila ya Nzambe eye fongole esika oyo yo muta mokili obani kosala opposition otali bobangi ya Nzambe ezali te yango moni tala pasi ndenge tozali koyela papa reverend na kanisa ezali esengo mingi te mo tozwi bobangi ya Nzambe yango tolingi bana papa Simo Kimbangu esika biso tozali na année ya sika le 6 avril tokoti année ya sika de touti na cycle 14-18 centenaire tosisi ba centenaire nani andimaki kokomona yango tomoni yango tokomona ngo pe lisusute tokoti na année ya sika le 6 avril 2019 tosisi ba centenaire mais kasi to changé tout ça la bilan. Tout ça la bilan, tout ça la bomoko. Tout ça la makila ya Nzambe za katina biso. Mais tout ça li koye bangote, tala ndenge to kabwani. Bobangi ya Nzambe, ezali e bandeli ya mayele. Papa révérend, continue page de souke la ki wana pour nato continue ni nato. Yango wana, toujours na même ligne. Soki lelo to zomona pasi na poto, pambate, to lingi mayele na biso e sala. Et pourtant, il fallait totika mayele Nzambe e sala. Papa koko lobano likambo. Soko o respecte likambo wana à la lettre ndenga lobina yo ezana solution na kati. Omoni na buto pese exemple ba fenêtre na ba porte. Ba kesi wana kesi moko na kanti studio kesi moko munene mais mundela ndimi lelo yo kende na compte privé. Ozana koli moko ezo ya 20 euros. Kende lobano na yo pesa koli kende na futa sima. Yo kende te. Poli lobano Nzambe na kati ezate. Mais tala makamu sa Nzambe. Na mwa témoignage mwa mwke li susu eza isengo. To partager. Papa Rigen, obobenga ka, papa Rigen. Papa mkonzaburi kutalubaki ngayi na yebeli ya na kombo papa Joseph Dangienda. Kombo na ye Joseph Dangienda. Ye mtalata kombo wana. Azalaka na biswa wa na France. Nous avons eu le temps d'accompagner la démarche à Zalek Nayango. Le 8 juillet et juillet, awa, biso photo kenen kamba. Alors, nanga papa pasteur, nazana kolimo en kamba. Ou remema po na kamba. Nga bi problème te papa, na remema. Ben dimi kout nazo me ba kolina bango. Bon, papa vraiment, papa, mais ezama pa moli. À la veille, na butu na okene lobby na butu na keko za koli na komi kuna na motema pio apesinga koli tanga na zui koli apesa instruction na koli oyo yankamba
muta fungula ngote. Na kangiango. Mutu pe asimba ngo te. Ndengo zwili, ndenge kukomila. Apesi instruction. Adu fungula nango. Atu fungula envelope. Akoti fungula, akangi envelope. Envelope oyo, e fungwa mate. Ngai papa, nakutosa ndengo lobi. Na zwi koli, na bimi nango. Nga zangi na de koli. Ya 23 kilo, na 32 kilo. Na 12. Koli papa pesinga ezo pese 40 kilo. Donc, na, comme na 3 bagages, n'excédant. 2 bagages, n'excédant. Mais na motema na nga na za à l'aise. Na simi nzele na komi na aéroport. Na poche, na za na mbongo te ya kufuta la valise wana. Pe, ide za na ngate ke na fute la valise wana mbongo. Parce que ya papa. Na telemi, batu bazo sala checking, batu bazo sala checking, batu bazo sala checking. Mwa doutu mkeza alagi na ngalo be, ah, so ba futi nga mbongo koli ya papa kutika la. Me na longoli doutu wana, na sengbo limisi na samu temu. Na mwini mndele moko, aye wana. Alobi bato nyoso batikali sima bosala noki parce que donc yé na kanti fois za mukonzi motema lobi na nga kende ko lobana yé kinaza na kolia papa oyo za ndotote na siminzela na kenda pesi mbote na se présenter nga na lobi non ngai naza pasteur kimbangiste nazo kende na nkamba je suis sûr ka yebine nkamba te mais nazo loba. Donc esprit oh papa tinda kina mundele wana oto kina kama kambu yaba kese na keyele ni esprit wana na pesa koli ya papa nazo mema koli na nkamba me nazala mbonga ufuta te atu ninga me ozo kene nkamba kese ki prove ke ozo kene nkamba na bimisi kimbangi oba pe yangina paroisse na pesiye azu kimbangi atangi eglise de Jésus Christ tina suka. Asi kimbanga zongu selinga. Abi babagaji neza wapi. Nga babagaji nanga yango wana. Yaka nango. Na ke nango. Akepa ya mtu wa saa checking. Alubi leksaba valizi na inyosu. Kupeza ngote. Kuli wane leki ofele. Oso landa. Ya papa. Eleki ofele. Ekepe na inango ti na komi pena kisasa. Kukoma na komi na aeroport anjili, mtu mwona yebi ete, nika haba ya mboka na suba salaka, obo simba ete, azala kolea papa ngabi, oh, tatuwa suwa zwinga kala mufumano, bo simba kolite, akompanyi nga tina libanda, bafungulite. Uzo mwona, na cheke esprike, ya nzambe, tokumone na mpasi te. Siku tokumone na pasi lelo, pamba te tozo banga nzambe te. Experience wana, na sale ongo, une fois te, na sale ongo, 4 fois. Il y a 4e fois, il y a 200 kilos gratuits. Pour nous, il y a un kamba. Mais pour nous, tout le monde passe. Si tout le monde passe pour nous. Pour nous, papa, il y a un kamba. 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 Il y a un souffrir. Pour nous, il y a un kamba. Passe. Au salaboué, passe. Il y a un kamba qui n'est pas dans la misère. Passe. Mais li lo bakaka e o kendo fele. Bon papa journaliste na kanisi pona bobangi nzambe on a suffisamment parlé na point wana to pesi be exemple to pesi ba témoignage. Ah papa lo bakakite mato ya modulu ya motema e yoka. Na deuxième question na yo tuna kingai papa lo bakito somba ba bible. E papa jangenda lo bibo sala ba recherche. Recherche zanine, recherche ezali. O meki ko sembo la makambu ndengi yo moneli. Apre, mususa ko bakisa. Ti likambu wana imona ni nzela, ibandi ko pesa lumière. Me eza la likambu, eza na mukanda ya nzambe. Tala likambu ya munene oyu babongo la ki Bible. Date ya le 25 décembre. Kombe de fois tu fete Noël na papa, aloba ke lokote. Papa diangenda. O mona pe tokena lutendele babomi ngombe, biso faki. Tolé, mais yebi neke ezalu kuta. Mais suka suka na mawana ye, ayoko lakisa biso ete te, likambwana dati nango, Noël ezali le 25 décembre ete, mais le 25 mai.
Ah, si mande to jim kanda nzambe. Ah, oui, oui, balobi boye. Ah, balobi boye, boye, boye. Koutou mama Marie boye. Tanga zaki na mukumba. Boye, boye, boye. Ba konte ba sanza ba biha. Voilà, fait tombe ka na men. To la mouki. Ba recherche. Ba recherche bandi na point wana. Ba recherche bandi papa fongoli nzela. Me yang wana biso moko pe tozo meka. Me mo fongoli nzela mou nene. Izande ye moko papa si moko mba mouki angani. Tout à l'heure, tu as à moi une petite démonstration. Peut-être que tu vas voir, ah, mais comme tu n'as point en été, ils allaient ma solo, tu es solo là. Ma solo. Ma solo. Ils ont mis ma solo. Si ma solo, on a un souk en Zéla, et souk en Zéla. Si tu penses à ma lame ou t'endengenine, ils allaient recherche. Au moins, on est pour physique et l'écolo. Combien de chèques va s'aller? Au moins, on a écrit comme 8 directions de sous et Panzani. Timo kolosizo oyoka ah ba réussir ko sala son ba réussir na malembe malembe soko kopesa nganzela soko ozala peut-être na likambu okopesa ngai nzela na sala moi petite démonstration nyon sezana maboko na yo. Merci à Solo Bandeko, Balandi Radio Télévision, Kimbangi, Stebana Pasimo, Kimbangu, Besika Bodali Kolanda Bisona Sima, Totali Kolanda Papa, Conseiller Général, Révérend Sidia Kisonga, Namasolo Kitoko, Oyadali Kope Sepaï Nabiso. Moi, na Papa Simo Kimbangu, na Kanisa, Tozana Nyonso. Papa Simo Kimbangu, Aye Nakati na Mokili, Ndenge Batali Kolobe Labiso. Kasi eloko na kosenga na biso kaka ndenge Jacques alubi na mokana nzambe ndenge tozo kolobela yango lisumu ya lolemo yango ndezali kobebisa lolemo ezali moke meza na vene moko mortel donc ezali eloko moko moke yango ndeza kosala biso pasi yango to meka ko discipliner lolemo na biso bana papa Simo Kimbangu. To kamata oba papa balobaki na biso bo to tia na kati to lata yango et to koma na ko banga na bango manoba na bango nde to komona makambo nyonso tozali ko sala ba division e salami to kabwani ba oyo bake kuna ba oyo bake soki to komi to kamati makama papa Simo Kimba papa balobaki na biso to lati yango et a partir la moment wana to koyeba to ko sala ndenge nini. Pour nous continuer, mission de papa révérend, toko senga na sima esika bande konso bazali na sima kuna mama Fifi Ndongala papa prof Dilunga ne pe papa Tony Diangenda esika bango bazali batie la biso mwa lo yembo o ezali kolobake satana ndenga ezali kosenga batu na ye azwa bango akende na bango po ete bana papa Simo Kimbangu bapema po ete likambo e katana bako kozona bango kimia oyoyo papa Simo papa Diangé na ye libiso na 2019 kimia ngo ekota kat na banze banda kuna biso na banzoto na biso na bomoi na biso na bomoi na biso ne pa révérend yango na katanze bango zoyo kango deja ke satana zo bandimi na ye azo batu na ye ake na bango na lifelo pa bate to la kao wa meto la mukila kana nkamba voilà nzembo wana sito za direct voilà donc papa révérend na kanisa tokosenga na bande kona biso na sima ndebo tie la biso loyembo wana sima nango to zongi lisusu et to continuer émission na biso tolanda. Thank you.
Thank you.
Merci bandeko bana pasimo kimbangu tuuti kolanda nzembo kitoko oyo bandeko na soba uti kotela biso na sima ndeto zongi na kati na plateau na biso eza esengo na kozana le kati na lingomba oyo esengo ya koyeba papa Simo Kimbangu esengo ya koyeba papa Kisolo Kele papa Dialungana papa Diangenda Kuntima pe bana na bango oyo batikeli biso fami esantu esengo ya kozana na papa Simo Kimbangu kiangani nzambe molimo mosantu. E sengo kosala emisyon na katina etonga na ndako na ye studio kitoko ya papa Simo Kimbangu la radio television kimbangiste rateliki la voix du kimbangisme. Eze sengo ha, komona biloko aboye. Papa reverend totikeli yo place poete o naivitu soko li kambozali ha, poete o demontre biso nini o yo bongiseli biso au l'acceptation on a plateau la crainte d'engue yali que la crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Merci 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 papa journaliste papa Lambert biso tozali bana ya papa Simo Kimbangu tata na biso papa Simo Kimbangu tango nazo benga ye nazo benga na bengi papa Simo Kimbangu na koyo ko se limiter te ke nazo benga papa papa Mutulu sokoza abali aboti babenga ke papa. Mais papa révérend les kambouté mais tozali komona ngo boko limbisa biso bino ba batata na biso banganga nzambe tozali komona mikolo yo nyonso papa alobaki. Mais bakolobaka te kombo vme ko bimakate ke papa Simo Kimbangu kiangani bo ndengini toko yeba ke papa oya lobi eza toka papa benga kingai. Papa lobby tout ça là. Papa Jean, papa Paul, mais, papa. Mais comment vous allez penser à quoi que benga ngape papa? Mais ça papa. Mais pour la nini kasi lelo oyo oyo kaka papa alobaki. Papa alob maintenant tu yoka teke papa lobby to sangana biso to sambele sika moko le 6 avril. Likambo nengwa na bakolobango teke papa. Mais pourquoi pour la nini malam batangela kabiso papa Simo Kimbangu kiangani abenga kingai alobi. Tout ça la boye. Mais pourquoi Barolo Bakangote que papa Simo Kimbangu Kiangani a bengaki? Merci papa. Moutou soka zo kosa a préféré souka na papa. Pour azo engagement que omoni bamisusu soka linga kosa bien bien. Soka linga kosa bien bien. Hein? A tinde lio béton. Oka loudi kitilo. Donc béton. Wana suko a linga kosa yo. Yotan yo kibolo bia, c'est bon. Yango wana papa journaliste. Tant mouta lobi papa. A calculer na ba papa Simo Kimbangu kiangani te tika kana kase ka papa bengi ngai na zalaki na autoroute mbala mo mais eloko ezoko sala so pasi mutu na autoroute fuka mana autoroute yo zoko rouler papa tanga bengi nga mbala moko na fuka mi ozalaki na zalaki na autoroute mais papa ngosiko zalaki papa Simo Kimbangu kiangani
bien papa mususu mais quand on limbole la bisongo yangona papa journaliste au poni tena tema kitoko bobangi nzambe eze bandeli ya mayele mtu soka so sala ndengu wana akotika la kaka ndengu wana akoko za nene ba voiture alobi na sala na zana voiture nanga na zana ndaku nanga oui mais oza vide et loko moko ezangi yo bobangi ya nzambe bobangi ya nzambe lokole zate o fabriquer tata na yo après o lingi to partager ba tata ngo biso nyoso non préciser ngai soki peut-être ba suka ka pa na bino ke papa le ngai na mona nanu te mutu aya pa na ngalo bananga papa po mutu ngai yebino nunga na ko répondre mbala moko na propre papa ngonani papa nani papa zala mo précision papa nani po ba papa bazé belé soko siko préciser. Ah, les rois n'ont jamais chicoté comme le gondolier bas n'a rien bangu. Les types sont chicoyo, mokanda oyo, papa muta komi circulaire oyo na signati don oyo ndimi ango. Nasomo na signati la papa. Wana kutu, wana. Tant on a moni signati, na na besoin na yeba makamuzana katite na ndimi. Que ratelki zala dans chaque pays, ratelki France, ratelki Amérique, ratelki Allemagne. Mais pourquoi tu le mets au sala analyse? Papa katilika. Il n'y a pas d'analyse. Papa révérend, on croit que Boban y a Nzambe d'aller bander la maille dans le tableau. Merci. Biso toko mekamwa mouke, malgré ma yele angwe zate, nalobi bien que par recherche zalaka, nzela, il y a discussion. Ce que mouta lingi ko kase, alobi, non, ma kambo eza boete, apé si ba benga yongo contre-argument, contre-recherche. Non, ezale linde boe. Peut-être recherche on zélé zala ou kenla au bongami moi mouke au zongi na nzela. Bon, tableau est vide. Pour remplir on bisson abino. Ezali mingi makambu ya Bible. Mais avant na fongola na mukanda nzambe non sa introduction pour la pia idée pas itozo kende. Soki idée on est pas sami nde sikoto kote na mukanda nzambe. Donc papa zaki oloba ya kala. Loba ya sika. Siko toko loba ya kala. Simande toko loba ya sika. Tu hibi ke ba na Israel, ba zagine bo umbu, epa ba Romain. Ba Romain, bango mtu ba fande laki Israel. Bango mtu ba fande laki Israel. Siko yo, ba tambu saki bango ndengi ba Belge ba fande ki na Congo Kinshasa. Ndengi ba Portugais ba fande ki na Congo Angola, ndenga français ba vandaki na Congo Brazzaville. Alors tant ba vandaki kuna ba sala ki pe na banzambe na bango. Oyo bango ba sala ki ko respecter. Entre-temps, bana Israël nzambe na bango azalaki ye wana nzambe obisi to sambelaka. Kolo ezo bota mikat na bango. Sikoyo na ba occupant o to benga ba Romain. Na mbute ya juana. O ba sambela nzambe na bango o ba lokola bango mutaki na pouvoir ba kamataki ba nzambe na bango tango wana ezaliki lié na ba planète o moni ba astre hein ndo to mona kasanza moyi ba nzambe na bango ezaliki lié na wana o mona na mukolo il faut ba kumisa nzambe moko so ba kumisa nzambe wana ba moni ka ça va tango bazo kumisa nzambe wana bazo lié na planète moko. Tout comme tu as la lune. Lune. Sans être. Donc, tant que tu invoques Nzambé, tu as Dieu de la lune. Dieu de la lune. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu planète un peu de par exemple, planète Mars. Donc, tu as un peu de temps. Tu as un na mukolo mususu kumona balingi ba tia nzambe mususu na mukolo elandi ba du planète Mercure ba du planète Mercure donc divinité ba nzambe na bango eza lié na ba planète donc soko invoka tali vers planète wana yango monita mukolo izo botami balu ba roi mage bazo lande étoile ba ki notala pa ikolo izo ba sala ki due na makambo wana ba mage tozo ba astrologue te tan soba loba kote na cours astrologie te tozo na top misandeli kam. Na mukolo mususu bakumisi nzambe mususu o bango babengi na planète babengi Jupiter. Ozolanda. Na mukolo mususu bakumisi nzambe mususu na planète mususu
Oh, il y a ça lié, on va bien dire Venise. Oh, il y a ça la planète. Tu vois qu'on a la géographie dans la classe. Dans mon col Moussousou, bah, comme ici, nous avons Moussousou, on va bien dire Saturne. Dans la planète, on va bien dire Saturne. Aux hommes, allez, dans mon col Moussousou, bah, comme si nous avons Moussousou, le soleil. Na kansi si woyoka di de soleil soleil o mona ba mamba la ta ba bijumo ba dessiner longue ya mutumo soleil nzambe soleil ba la ta ndi nzambe wana ya tambana zile ba kina ba umbu nzambe oyo ya soleil wana ba bimisa wana ba bijumo ba mamba la ta ngo alors tant ba zo sal ba fete wana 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 ba bani ko classifier su ko mikolo line oyo ba kati ngo pa ba bimisi lundi a ba kati ngo pa ba bimisi mardi. Ah, bah, quand tu as pas de mercredi. Donc, tu as un peu de temps, tu as un détail. Ah, bah, quand tu as pas de mercredi jeudi. Ah, bah, quand tu as pas de mercredi vendredi. Ah, bah, quand tu as mercredi samedi. Ah, bah, quand tu as mercredi dimanche. Donc, si tu as petit à petit, dans le premier siècle, on a le deuxième siècle, le troisième siècle, bah, il y a le jour de la semaine. Mais ça lié, dès que tu es sur l'ambition de Bino. Aux hommes, les autres, on a dit, nous avons dit, jour. Donc, nous avons dit, bon, et puis, mis 7, il y a un autre, le lot, 7 jours de la semaine. Donc, nous avons introduction pour ton côté, 7 jours de la semaine. Na katia wa li kambuni li tozo la ni la wana. Bango ba bimisi 7 jours de la semaine. Yang wana tozo la nango lelo. Na 7e jour, ce que to tie boye, ezo mona na ndeng nini. Ezo mona na 7e jour ezo bimao. Yang wana zo na papa journaliste, e bimisi 7 jours de la semaine. Tozo kere mbango, tozo ba solologue te. Tozo sa l'étudité, mais tozo luka moyen, to bimisa li kamoko. O ezo na mkanda nzambe. Si kotan ba bimisi boye, bazo continue kokumi sa nzambe na bango confusion suko ezaliao bana Israel bazo tambula selon mukanda nzambe bango ba Romain ndenge ba siège ki bango bazo tambula selon ba nzambe na bango to benga binzambe nzambe donc o pona bango ba divinité na bango na confusion wana bango ba lobi pona bango lundi za 1 mardi za 2 mercredi za 3 jeudi za 4 vendredi à 5, samedi à 6, dimanche à 7. Ba imposé. Bon, na mukilipe lokola mukile sengi tozala na normalisation. Hein? Que lundi bimaboye, mardi bimaboye, bandimi yango me bana Israël. Na bokoko na bango ba lobi boye. Soki to zongi na kat na mukanda nzambe. Kuna ba lobi ba lobi ndenge nini bango na bokoko na bango bazalako kumisa nzambe le 7e jour on nzambe apemaka nzambe alobaki na bango ete boko observer jour ya saba yango nde mukolonga na pemaka na tanga bokoko na bango bazalaki ko observer awa bazalaki ko observer awa. Namu noko na bango, namu noko na ba grek, ba benga kango saba. Bango bazaki ko observe awa. Me puissance romaine e sengi bango ba observe awa. Tokota na detay wana te, ndengi ni leke na ke. Donc voilà, to mege mpe ko démontrer, ndengi ni ni ba classifier biso 7 jours de la semaine. Si vous avez classifié 7 jours de la semaine, donc pour nous dire que nous avons le nom de la Sanza, le mars, nous avons le jour de la semaine. Voilà. Donc, nous avons commis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oyo, bana Israël, basoki ko observer
Saba na bango ezala kiao. Donc na 6 wana na komi saba. Peut-être na okomla ou mabe, mais voilà. Oyo selon bango. Siko photo kende selon la Bible. Photo kende siko yo selon la Bible. Est-ce que toko tika la ndenge bango batiaki ou bien Bible pa pesi quelques traces? Bon. Papa journaliste zo poussane. Dictionnaire, nazomona dictionnaire sikawana. Dictionnaire le biboye. Soki to zui définition à lundi. Balobi na biso. Le lundi est le jour de la semaine qui succède au dimanche et qui précède le mardi. Traditionnellement, le deuxième jour de la semaine. Donc, si on continue à faire en Israël, lundi est le deuxième jour de la semaine. Et on passe à la confusion. Mais la confusion, c'est que tout ce qui est là, il y a un dictionnaire, tout ce qui est dans la Bible. Donc, ce qui est décalé, Awa a commis 2. Awa a commis 3. Awa a commis 4. Awa a commis 5. Awa a commis 6. Awa a commis 7. Awa a commis 8. Non. Awa a commis 1. Parce que 2 Awa. Donc, voilà. Selon la Bible, et selon le dictionnaire, selon le français, selon le français, Milaï. Balobi traditionnellement na ban Israël ba on bazala ko zula ngondeni boy bomuni set pa yego bima set yego bima sikoto koti na Bible na Exode 20 na Exode chapitre 20 verset 8 à 11 balobi boy souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier repos ya nzambe. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tout ça, on va 7000 balles. On va 7e jour, selon les Juifs. On va 7e jour, selon les Romains. Tu vas prendre 7 et tu vas prendre 7 jours. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille. Tu vas prendre ton temps. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la mer, tout ça. Tu l'es qui? Donc, Exode à l'oubli, le 7e jour. Mais tu te retrouves dans 2-7. 7 est le bossu yango, 7 est le balai yango. Bon. Tu es dans Genèse chapitre 2, versets 1 à 4. Balobi boy. Ainsi furent achevés les cieux et la terre et toutes les armées. Dieu acheva au 7e jour son œuvre qu'il avait faite. Et il se reposa au 7e jour, au 7e jour de toute son œuvre qu'il avait faite. Dans le chapitre, on va préciser sur ce que nous avons le 7e jour. Mais tout ça, c'est 7000 balais. Selon les Juifs, selon tout le monde, les Romains. Tout le monde, nous avons dans Exode 31, verset 2, Exode 31, verset 15 à 17. Exode chapitre 31, verset 15 à 17. Et le biboye. On travaillera 6 jours. Mais le 7e jour est le sabbat, le jour du repos consacré à l'Éternel. Ce que Exode Wana a précisé. Exode Wana a précisé que on travaillera 6 jours. Mais le 7e jour est le sabbat, le jour du repos consacré à l'Éternel. Donc Exode 31 a terminé. Alobi salano mikolo nyos mais okopé mila awa. Au Père Mila Awa. Ou en Exode 31, 15 à 17. N'a évité jusque-là, papa journaliste, ceux qui n'ont pas bien. Si, tout le monde a eu la. Bon. Tokay dans Matthieu chapitre 28, verset 1. Kuna balobi nini? Kuna balobi? Ou en a ce qu'on a dit, Kolo Yesu? Hein? Kolo Yesu tanga koufaki, maman Marie, bake ko talaye, boy, boy, boy. Matthieu chapitre 28. Verset 1, le biboy. Après le sabbat, donc après Awa, l'andana bien. À l'aube du premier jour de la semaine, Marie de Magdala et l'autre allèrent voir le sépulcre. Tant que Koloye soit koufi. Donc,
après le sabbat, à l'aube du premier jour de la semaine. Donc, tu m'as dit qu'on rejoint les juifs. Pour les juifs, répond à Bangui Zalakiawa. Tant que si je peux pas le lobby, bon, lobby, tu peux le faire à l'aube. Donc, à l'aube du premier jour de la semaine. Donc, Nabango ba juif, dimanche est le premier jour de la semaine. Premier jour de la semaine. Au Bible. Et ça, ça passe dans mon tour, hein, papa, le journaliste. C'est toujours là dans mon tour. Toquez dans Marc chapitre 19, verset 1 à 2. Marc chapitre 19, verset 1 à 2 à l'Obinim. Totel Meliawa. Et l'Obi, lorsque le sabbat fut passé, donc, tant que tu l'as qui le repos de l'Éternel, Marie de Magdala, Marie mère de Jacques et Salomé, achetèrent des aromates afin d'aller embaumer Jésus. Les premiers jours de la semaine, elles se rendirent au sépulcre. Donc, tant que tu l'as qui sabbat, septième jour, le premier jour de la semaine, pour que nous t'allons nous accoler sur le tia parfait. D'après la Bible, le premier jour de la semaine, nous sommes toujours dimanche. Donc, le repos de l'Éternel est là, le septième jour. Bon. Le chapitre nous sous ces alliés, tu as développé le chapitre nous sauté. Voilà pourquoi, journaliste, à Wasikoyo, tu as eu que je suis ici que. Ce qui s'abat est allé le septième jour. Tout ça, ma recherche. Ma juif, au premier jour de la semaine. Boni, boni, repos de l'Éternel comme un dimanche. Ça, c'est la première question. Et pourtant, la Bible, dans le chapitre 9, a démontré le repos de l'Éternel est là. Tout ça, en Exode 20. Tu travailleras six jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Nous avons dit que c'est l'alliance entre Yenamoutou, Salanayo, et ça alliance, et ça Moubeko, Salanayo. Mais le septième jour, c'est le logoté. Et ça la yo, et ça la Moumounayo, et ça la Moussalinayo, et ça la Nini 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 Nini, c'est le logoté. Comme ça, nous avons dit. Nous avons dit que nous avons chapitre qui a développé comme ça, nous avons dit. Sabbat. Et nous avons dit que comme dimanche. Nous avons dit que nous avons dit que recherche. Ce qui nous avons dit, la deuxième phase de recherche, nous avons dit que nous avons dit que nous avons proposé à nous d'accorder une deuxième interview pour développer ma Cambodge. Voilà, papa journaliste, Alliance et Tata Nzambe, où il y a un peu de ce qui est la démonstration de Sali, tout ce qu'on honore Tata Nzambe. Donc, jusque-là, l'Exode 20, ils ont ma Cambodge, tout ce qui est la démonstration de Sali. Il y a un papa qui a dit que l'Exode 20 mingi. Peut-être que tu as découvert le camion en 4. Ce que tu m'as dit que tu as décortiqué. Ah, mais ce que tu as dit, c'est que tu as dit que c'est Exode 20. Tu as dit que tu as dit Exode. D'après Exode 20, d'après le chapitre Totangi, tu as dit que tu voilà pourquoi tu as dit que tu as dit que tu pour que tu as dit que tu as dit. Et ça, une partie à recherche. Ce que tu as supposé, il y a un argument. Il y a un chapitre. Merci, papa journaliste. Il y a solo bandeko bana pasimo kimbangu tozali toujours ko continuer na émission na biso to wuti kolanda ndenge nini papa révérend a démontré biso la kisibiso na tableau ba jour ya semaine ndenge nzamba salaki mokili na ye na ntina na bo bank kozanga ko banga nzambe donc e wuta na ngo banda kala donc banda premier siècle banda premier siècle donc tozo banga nzambe te le monde est dévié et zalak peka ndenge wana makama Noël. Noël va dévier biso le 25 décembre. Tu fais un petit peu de temps. Oh, il y a une recherche. Mais ça finira comment? Mais c'est la Bible qui confirme. Le chapitre est où dans la Bible?
ce qui batwa robenga yo bazana ba makamusus kutsanga na bango to sala la question na réponse. Merci ya solo bana pasimo kimbangu tozali toujours kokende sikoyo toke na suka kasi to kote na kati na ba remerciement na biso na pona esika oyo toke na paroisse na biso ya ba ndeko ba sese na paroisse à Saint-Ouen to mona ki mama Brigitte Kimvuta, papa Albert Pekepeke, papa Soki Albert, papa Ronald Longhi, papa Prince Lutukebi, papa Pascal Diakese, papa Ntanda et mama Sofia. Bande kona biso to pesi bino merci mingi pambate na likambo ya kitoko na bobangi ya Nzambe bino bozala ki pembe na biso poto kwa kosala eloko yo e bande kona biso na Montreuil na paroisse à Montreuil to komona papa Emmanuel, mama Lydie Ngabala et mama Daniel Walembo Masamba to pesi bino merci mingi to ke na paroisse à Saint-Denis to komona papa Noura et papa Cora Ndongala kasi bande kona biso mingi balingaki na bango te ke bakomona bango kwa kotanga makasi tozali ko remercier bango na likambo yo kitoko basalia ki papa Simon Kimbako ezali ya biso te eloko yo ezali ya biso mokili mobimba ezali ya biso to ko koya kosala oyo biso tolingi na kombo ya kopasanga papa Simon Kimbango tozali na biso awa ezali ya biso nyonso lokola mama Sele Kinanga kuna na Hollande et puis to kobosa na te papa na biso papa oyo mwana na biso vraiment to pesi yo merci mingi Nzamba pambola yo papa Simon Rigen Kalusa pe to pesi yo merci mingi papa na biso na ndenge bo ede biso bomoni bato yo batiki biso te bazozala na biso yango to sengi na bato luzolo la mbote oboli ko salisa biso ndenge papa major akoloba kango tango nyonso ke major oyo ezali ke salamambu ya koloba ka mingi tango nyonso ke to salisa likambo tozali ko sala nde yango wana poto ko kende liboso bande ko nasoko ko benga biso studio na biso ezali na numéro de téléphone moko ko benga so na 01 48 91 96 34 01 48 91 96 34 ce qui to bengi de 9h à minuit to rozoa bande konaso to zali awa o to zali ko sala de 9h jusqu'à minuit to zali ko bongisa poete elokoyo papa Simon Kimbango kiangani apesi na biso bana bana na ye awa na mboka ya France pe mokili mobimba tokene nango liboso papa révérend tozoko ke na suka émission na biso résultat nini epesaka soki ozali kobanga Nzambe résultat nango ekozalaka nini poto kende na suka émission na biso. Merci mingi papa journaliste na kanti réponse ya question tuningai na ko pesela yango na prière ya le 6 avril résultat nini Nabozanga botosi. Na otanga passage moko yosikoyo okozwa réponse ya question wana. Enseigne-nous tes voies, notre intelligence est toujours comme celle d'un enfant. Nos péchés sont cause toutes sortes d'afflictions qui nous submergent. Mort, maladie, guerre, famine. Nous n'avons pas d'autre protection que toi. Au monde, il y a des gens qui ont été malades, liwa, malade, nzala, guerre, et yé. Nous avons surtout des gens qui ont été malades, qui ont été malades. Nous avons été conséquences de la réponse. Réponse à la prière le 6 avril. Je suis un journaliste na lingi okende na ba réponse na biso te mais na zongi sioka na réponse na document to tanga ka tous les jours. Wana ezali pour na résultat na bato bazako to sa Nzambe te. Oui. Mais siko ba o bazako to sa Nzambe siko yo résultat na bango ekozala kana. Mapamboli. Papa nankamba lobi. Ba yekoli ya nkolo Yesu. Ba Pierre. Ba Paul. André. Ba tuni nkolo Yesu. Awa biso to landi yo to tiki banzela na biso nyonso okopesa biso nini j'espère que landa ki lo bawana ya papa
Koloye so azong sila ibango réponse nini. Ma pamboli. Bokuzwa bokonzi ali kolo. Donc esa même question o ba potre ba tuna kan kolo Yesu. Ozomona yo tuna le ona ndengu mususu. Yango na papa zolo bilana nkamba. Ba potre ba tuna kan kolo Yesu. Biso pe le loto tuni papa simo kemba onkiangani. Awa biso to landio. Tozo sala misala. Tozo tosa yo. Toko dzwa nini. Ma pamboli. Nous allons hériter le royaume céleste. Toko héritier ki bokonzi ali kolo. Et nous sommes en cima et nous sommes en train de nous faire. Nous avons complété le papa de Yangienda. Merci, papa. Révérend, na kanisa, bongo ba oyo, na mokolo ya lelo, pa mbate tozali komona ke, angai, na zana nga na bobangi ya nzambete me na mosala, misala soke, na kobanga, soka na misala na ye na zoko sala, e yango wana batu, mingi bazoko mi pesa deti, apesi mwa eloko, nde amoni ke bobangi ya nzambete nde yango wana. Tozoko mona ngo, na ebite. Kasi likambo oyo papa lobaka ona nkamba na pourquoi pesa kinzela papa de ngenda satana yiko senga inzela na lingina kota na lingomba alobi kota ya kanse ki papa loba non po adwa raison moni na linga kubongwa na ngai okainga nzela siko na kubongwa na ndenge nini te papa lobi oui tango akoti nzoka mayela nzambe esa ndenge mususu esa mayela na bisote yetang wakoti na lingina songo sa siko mutuna na mutuna na question na yo ami pesi makasi na musala me tatani mususu mazomon pesa na yo ndenge lingi donc na terme na bisote lobaka bazo pesa coup de main donc batu wana nyonso tu oyo ba defa ka wana bazo pesa coup de main. Ya wana papa lingi to tongi, to tongi, to tongi, to sisi. Tanga kutia kia, bake na bango, ya wana mwoni tango koki, satana lobi, ah, pesa nga batu nanga na kende nanga hii. Na kende nanga. Pasika yebi kako zwe loko moko, te. Donc voilà, na tina bozonga kutosi, ata ozo pesa coup de main. Batu wana pena musala, baza makasi ya. Siku telma la mubane, pesa papa simo ki mwango, baza makasi tena musala. Basa soka salika mwa muke ana lembi nanga. Bazana kondima. Memba ama kasi penza na musalate. Me batu wana pa wala kisatatane ke no miso tinda kibiso toto salango bien. Akoko banda tongo ti 20 na so pompe. Me azana likambo. Katina ye. Azana mission. Mission na enini. Bano ya papa sumoke mbangu fo lembi sa bango. Po tatana bango atika la ye mwa yoka soni. Komisa akopusa likambo. Omana pa ba kreye lukuta mwako pa ba bambiyo. Awa osala ki boye. Batino suma kepe na direksyon la ba yiniyo. Likambwana ekwa feblir yo. Olembi. Ozo yasunda kanzambe te. Ozo se asumi salate. Ake olo bana tatane se bon. Alembi. Azo sala sute. Ali yazo pesa mbongo pa la kseke yazali. Strategi. Strategi wana yangwana bandakala. Wana siku nganga nzambe wana nganga nzambe ya satana. Ke mundi mafinga kingai alepandani batu nyoso ba. Yesu koyo na position zana ngo ya nganga nzambe. Na position zana ngo ya nganga nzambe likolo wana ye pesa ko boma bia ba ko ndimile. Ese strategie. Mundi mi pa finga yo. Pala mbe tani to fandia mutu pesa ko bima ka pa fing yo. Et puis osa salami nzamba lobike soko munga na fingi yo papa révérend mais na fingi nzambe porte salami na lolenge nzambe muta salaki oui. Soki na fingi yo eloko to bosa na kake bato ba fingaka ndenge to uti kolobake na lolemo ndenge jaka uta koloba na biso bato ndenge to boko mona muta kamati mutu mondimi okamati ndeko na yo mondimi ozuye pe na internet otie ye, obandi ko finga ye, o lakisi ma bena ye na internet. Yo basa la yon dengo wana. Eske mundimi an dengo wana? Aza pa mundimi asolo? Aza mundimi te? Paske, bolinga solo elobinini, linga ndeko na yo, ndenge yo moko omi lingaka. Eske yo ko kamata yo moko, omi komisi makamba ma be o tien internet? Te, me pourko sali yon na kontya moto? Paske, ozana bolingo te. Azana bit na ye. Azana mission. Mission na ye.
Donc, batu wana ba infiltré l'ingom. Ce que papa lobi que Satan a tout singa batu, ba zali. Ce n'est pas une fiction que ba papa a imaginé. Non, ils sont là. Moussala Bangonine a créé problème. A koseli o makam. Ah, boye. Ce que makam wana a batu information et panzani ki a koseli o. Première réaction, au lembi. Au lembi. Or, l'objectif na bango, c'est ça. Tant au lembi au fandi, bango sikoyo, misala na bango zo continue. Misala na bango zo continue. Yango na zo mwona na banel, le kana ki biso, au mwona ta sou sou, sali boye, biso pe te zong isi, ke te te koti ka tatana biso te. Ale, ba meme lo kuta, e keyi, ba meki, tant yo koma pa ya papa, te ale alobi te, te kana sepli sa ye. Mutu wana wa ya kufunda habitika na sepulisa ye, pwa sareteka wana. Alibi, oza na rezon. Yoto, mwoni, papa penga rezon. Oh. Oh, biso te yobi tatana biso. Apesi yo rezon, po abate la yo. Yo siko pa yo ofandi, ko lemba mabonde lite, nzambia ko tombo la ko rekipere yo. Mutu wana ako suka mabe. Ozo mwona, ndele ko soza ngabiso yangu wana. Soko ba koseli olembi ba msusu ba saiba inane deza na ndako. Azo comprendre te ke nzamba zo protege ye. O mende ni fo papa pe sa moutona raison. Alo bani ko mettre doute ke papa zanzambe po ni na pe moutona raison. Ma yele ya zanango. Yo zanango. Tika pa protege yo la seule protection. Limi sa papa le journaliste ozo pousse nga kakana zo exemple. To wuti voyage Angola. Na papa diangena. Nangola ba pesi so a cadeau e belé. Kuna na période wana miliki o ya boîte o a poudre. Na mutu moko dog musicien moko moins azana plus de 10 boîtes o ya minene boy. Si ko moto mema on a vu nzate. Parce que ba boîte le minene o poni boîte moko mo koti na valise. Ba boîte minene moto mema nzate. Ba boîte monsieur manteka. Donc bref, tout ce cadeau est belé, ma petite mission à bande de quoi, l'ingomba n'angola. Pour Angola, les Rwanda, ah, n'est-ce pas ce cadeau, on est à cac. Ma petite papa, ma cadeau, tu vois, bon, dis-moi, ma cadeau à papa, il faut kende. Il faut kende. Il y a bien certains qui disent que la papa est kende. Tu protéger en haut et former penser à coller à mon nene. Tu tiens un camion à Faki, tu comme un aéroport. To pousse en goti, ba collier côté en avion. To comme l'aéroport en Jili, ba collier bimi tobi, ah am hiba la mingi. To poni bateau ba amba minga. Hein? Ba bateau ba batamakas. Bino bo protéger ba collier biso, to s'occuper côté Faki. Dommage batamakas to ayina bango, ba bimi minga côté bombardon. To zone ti ba grand disciple, ba menza donc ba bimi mingi côté bombardon. Donc, ce qui est lobby, c'est que le lobby est bloqué par papa. Il y a une musique. L'intention est bête. Il y a une bande, papa a un salon d'honneur. Papa lobby. Il faut que tu aies pour les raisons de sous-titres, il faut que tu aies un salon d'honneur. Tu as eu la chasse. Tu as eu la chasse. Tu as eu la bombardon. Oh, papa, ba ke ba yebisi papa hein? na papa masala lui non papa ah, d'accord bon bombardé zate bombardé moi zala kona papa konté na ngote bon papa bi bon c'est pas grave toke sans d'accueil et yaki dimanche donc l'église dimanche à sans d'accueil parce que la papa outi luanda to longo wana ti centre d'accueil to comme la sans d'accueil. Papa le gimbalamo na tribune biso to le gimbalamo ko sixande ngone me donc sixe penza zo mona ba misise ba uti Luanda nzoka ba ndoki ba sepela kiti me biso mwanto yeba izate papa siko tanga du maloba alobi mo bembo na biso le kitoko ape si kontre nde ba ndimi ba krie zo betama abi meli kamoko kaka na sepela ki nangote ta ona komi na aéroport. Na lingina betsa nze mo nanga bilaka ba misse ba ke wela na bango biloka ko lia. Ah! Ndini papa fo lo ba boy.
mais est-ce que papa azo ba misse ba ko wena ba ngblo ka kolia nje monanga wana na beti si ngote taka bwa kinde ngwana kaka mama moko sa ki pemeno moni bola na papa pola kolia donc misse totala ki mama wana yusu ki zala ki teke na semaine na centre d'accueil sur musicien les gars balanda papa pona ko bloka kolia donc bref bisu zo moins succès te papa kiti si biso penza ba simiko finga le ba musicien wa ki motema pete ba ko mo beta soka mutalobi ka bolanda papa pona kolia pa oh papa musicien ba ko mo bunda ba musicien ba ko mo bunda ba ko mo beta bandimi nini kase papa yo mtolo baye ke balanda ko pona bloa ko leta bi me boye banga mo kolonini papa baye bo sunde nini to proteje ki bi logo na yo me mo ndo bezate abi bon tata bo ben la papa ma sala na papa dudu baye na mo koto to kutana ba kait ba kuten papa expliquer bango ndegri kama mo zalaki tango ya ye na sande ke o ba mi se bo ya na wuti pa papa ba bi ah sa bo magi biso bo siko to bref, to ye mena kilo. Si mande papa, papa ma doudou a expliqué sa lobby, papa, so kia salaka acte wana te mingi na bandako na bamba linga ou la te. Peut-être le liwa pe linga ou zwa bango. Po, tang bo mati, mo ini satana siko penza lobby na ko katakamba la moko. Po na trompe ye, na kitisi bino, mena sepelisi ye. Ya sepeli, on ya balandaka, papa pona ko liya a sepeli. Sikoyo mais papa siko bandi mbatika na image on a bili kambute l'essentiel pas nzambe atomboli yo ozomona butika na bino image wana me nzambe atomboli donc to comprendre donc papa bomba gibiso ah mais oza au niveau a bambi biso bizana mabele paya mais nzoka tombola kibiso voilà oyo elobi ete nzambe atoke kokokosa à tout que ça se passe le kuta aux huit raisons mais abattez le moi nanaye ya mwana papa nan kamba zo sale la mikolo yo aza ko battre la banane azo battre la banane banane msusu bazo comprendre te bazo ke no pema mais ayebi ozonga ayebi yemoko donc biso to vivre ngo na tango ya papa diangende voilà na mekai ko illustrer exemple on a pona olobake nzambe abattre la kabiso. Donc voilà, papa journaliste, Nakanisi, na répond à la question. Na yo. Merci, Nakanisa Bandeko, Balandigado Télévision, Kimbangiste, et Tokomina Souka, émission de notre papa révérend, Tango Zase Tangu. Topesi, merci, Nabandeko Nyonso, Tokobanana DG, ya Radio Télévision, Kimbangiste, Christian Konzo, pe Comité Mobimba, Zanakat Namboka Kinshasa, et surtout, Bandeko Nyonso, Ratelki, ya Mokili Mobimba, Topesi Bino. Merci pe longonya na musa tozali ko sala et tozala kaka na kimia na kondima et na kat na mboka France tokopesa bande ko na biso nyonso et surtout bazana libanda na mboka France ba correspondant na biso na Lyon papa Malfi na Nantes tokomo na mama Jili Mbombo na Angers papa Guizé tokobo sa pe mama révérende Jili Bukukuna na reine T pe bande ko nyonso to pe sibino merci papa révérende to pe sio merci na kanisa pona lelo ezala ki abino ndeko papa Lambert Makwemimo na lisungi ya papa prof Paul Malonga papa Tony Djangenda et mama Fifi Ndongala Peto Pesibino, merci. Bandeko Yaratelki, papa Rouf, papa Biboko, et papa Edizo Landonga, biso nyonso, tozong silibino, merci. Tika ete, ma pamboli, na mois d'avril, yane oyo, e kitakati na biso nyonso, pe kimia na ye, ya papa Simo Kimba Mokiangani, e kitana biso, bolingo mibeko, pe misala, poete, tosala mosala na ye, na kimia, na koma tata mwana peli Monsanto, de tosukisi emisyon na biso, botika la malamu, Tokomi Nambala Sima, merci, au revoir.